Ah,
komi dépassé, na komi m'emporter le bon berger. Fanda na Kimbwala na avenue source numéro 3 na quartier Kimbwala na commune na Mongafula. Mama na ngai kombo na mama to ye pe place akenda na ebate sikoyo na vanda ko fanda na maleki na ngai de mama leki na ngai abenga ngai ndoki ke ngai nde na boma yaya na bangwa kufa aebisi ngai ameminga na eglise ba ebisi eke ngai nde na zandoki ngai nde na bomaya na bango abengana ngai na ndako nde abengana ngai na ndako lobi nde tokutana na papa Glody mwana naye tobande koleka ngai na muninga ngai na nino na kamunganga tobande kole siko mwana papa Glody alobi papa solola nanu naba nao mibale. Aebinga na lala na balabala. Ame mangai azo abiso. Aebi si papa bango. Papa ndeti bozaka norfeli na mwaboe. Mema bango mibale kuna. Nde abenga ebiso. Atuni biso bolala na balabala wito ndimi. Toza norfeli nana biso tozo lukabana. Nde amema kibiso lobi. Nosenga merci na papa Lendele. Nzamba pambola e aba kisele ya mingi. Nzamba pesa e long vie. Asunga biso toko maotanga. Avongisa vi na biso toko maotanga. Osuka na kasi. Nga, nasuka na 3e primaire. Ozana posa basela wani basi. Nana posa basunga ngai. Nazonga na class. Nazonga wetanga. Kombo na ngai John. Ngai papa na ngai abota nga kufa. Depuis ki bo bébé, maman mso kota mabala pamba. Na sengi merci. Na bandaki koleka. Ana kamana nga kombo na Axel. Ale. Nga lobi tia. Ako bo lobi bozo biso kasi tokende. Je petit awa na expliquer bango papa na nga kufa mami soko ta mabala deuxième basu na nga na zunga classe na ko la pe ko komene na bina ibi ko tanga te na ko la kokoma bana ki na ko la kokoma pe na ko ma pe un jour vie na ko ma mutu pe na kacha batu na ngonde ba bengana ngai Festa Mokuna. Nauta kina chikapa me. Awa kukuma chikapa tozalaki deja awa. Tuwanda kufanda nandolo na force aérienne. Nandolo na force aérienne, papa za kifardese. Batinda kina province ya chikapa na 2017. Na 2017 batindi papa chikapa. Chikapa batindi Kamako. Po Kamako eza frontière ya Angola. Papa za kina batunde wa ndo salise. Misali ni edia mwa. Je me suis dit que je suis un peu plus de temps, je suis un papa nazamba babomi papa nazamba. Tant babomi papa nazamba bitumbe bandeli banda mboka
maman moni moye ayana ponga kena ko beta bali po ba beta biso kami bali maman moni moye ayana terrain zwanga izala kiti azule kanga mobali akimi tangwa kimi akomi tikapa tikapa salelinga matanga na papa ke dato kufi apa ibu na kishasa kangwa yi awa ngasiko kotinga kima ki ndiko tina kutaki da papa kufa ki bakata ki awa akufa ki deja ali nga pena liki wana. Après trois jours, tu es dans la maison. Tu es dans le bateau. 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 Maman es dans le bateau. Tu es dans le bateau. Tu es dans Oko beba, po mama no da selo matan na papa no keda bukufi. Ali, mama na meminga na eglise na bangwa stebetel. Ali, tonga meminga na stebetel, stebetel ali. A presente nga, mama mkolo pa na lobite, na lala kawa na me. Ye moko a zo an charge an nyonso. Na bandari pe ko tanga. Po to kabana ba paranga na aja 10 ans. A na kende da, na kogis 14 ans. Na kende 15 ans. Ali. Na vandi wana neglige wana ti mama na le na décembre 2020 mama na ki voyage atikinga sko neglige tant atikinga neglige tant na mona ki kola pe koma ki difficulté ko tant a peine tant a lissouté le n'expliquer pasteur sko tant expliquer yel ba ki a rotina nga awa tant atina nga peut-être to ko kutana mama na ndolo peut-être azonga na ndolo ali to longa na Atinga na grand car, tu es na chauffeur, tu es na chauffeur ti to komia. Tant to komia wa, ali. To kindolo. To lo pena la kisi ti nda to nda ko vanda. Bat musoso ba reconnaître nga, ba musoso ba reconnaître nga ti. Ba musoso ba lobi kuna na ndolo ba soda pe mingi kuna, ba za soda sika. Ya kala pe mingi kuna, ba longwa longwa deja. Ali. To longwa na. Eza pro ya vie a ke to kende na commandement du camp. Petra te son apesi komba papa ba komba nyoso ekobima siko nanyo na kumalima di kamba kangaki to longwana na chauffeur ayo koti kanga na rompe victoire ayebisinga kazelanga na joya to za na ba 10 ans ti 16 ans na akei na e tana mwe mutu ayete linga pe na bandako tambola na tamboliti ali Na tamboli ti na station moko eza na sibu. Na vanda ki liboso lopango moko na vie moko abimana na atulinga na explique. Akoti singa na lopango na bango na sokola pe singa biloko akolia na ye ale. Ale lobina ki na social. Tana ke social na explique ba ta social ba lobite loka kala nga ndeza bina ki ni kala na mezo communal. Tatu komi na komi n'expliquer pas policier ali na yoko na tonna ba matisi ngai pa mère sociale ma sociale habite yé pende za bongo lokola nani Jean alobi atina ki na felna Jean kimi na pe a koti na nga pe bongo na yoko zo nga pe bongo yango alobaki toti ka kawana donc na salle déjà na 1 mois et demi na vana kawana donc ki salle pe déjà n'a que 5 ans. On a maintenant qu'on vivre sans mes parents. Kolia, majeur papi. Azali ki kuna ye muta na ki kuide biso. Mais li boso tantu ya ki to na vivre pa ba na mora ba soda ya kota présidence. De côté to zala ki bangonde ba tando ko na poka so ki ba le bloko tikai ba pesu so ali. On a tout lui. Si tu as un peu de temps, tu expliquer. Chaque jour, tu as un Donc, je suis des années, mais je suis peut-être quatrième, normalement. Parce que ceci, je suis un peu plus de temps, papa a aidé.
Ya komi singa isika moko na ibaki tiki na kozala lelo na banakola la libanda ba lelo na mimoni na komi mana ndako yango nazo sepela makasi po papa le aidinga yango na sepela makasi ke loka itid na ngai loka nazo ki na banosa commercial me nazo na linga ki soki na sisi classe l'université n'est pas changé dans la salle de droit. Oui. Oui, papa. Azo ya kozanga atubinga tonga awu sinanyinga tanga tubinga tonga sinalaliti azo kaloko bakosinga koto awu bunugo janga menalo bati nzoti na selembi pepe wana miminga kichina na tala lita babia belati pepe wana miminga china po wa ilebo tipe na po wa ilebo na po wa ilebo wana na tongo na tongo itani zisibamba bamiminga na bato akisibiso nakishasa nesko nakishasa wa mesko tukumika na libungu tu bunga na imba moko ndio bado bakita na baba tu tubunga ina imba moko ndio kole na ngati na na kumi na libungu ya kishasa na bisi ba soda moko bo baada ba to post na papa hawa ngana zana mama te na papa te tuchoka siko na na libungu o tuchoka siko na libungu o papa na tubunga ina e tepo mamoko papa na babi fanda na nafanya na ngana kufanya ngana soda moko azo kuna he mtu akimu na kasho o mwana babi tu ebiete azo ba auto na na batu a ale ba ale ale bobi ngana babi ngani na machina ngaka kolele kolele na mama mtu ayo kusunga ngati kolele kolele na kwa libo sio pamoja kwa bazwa ngai hakina ngai sio kikota bakulini na yao babeta ngati na kima lakini mwana ndio kutoka makibutu lakini na banjo mataka kanzela ni pense na bando ile buto ile ina nzila na kuchipa kama pale tu mako bulu kwa bacha kaba kredi halali pewa na natongo na lamuki na kwa mbanda ka kolele kolele na mama mtu asingati na kwa mimi liboso bala mko na papa mko bazi ile nga mwana ole la ni na landele ile kambochi halio fofo kuna na kana kwa mimi kwa maisha papi alors ma papa papa comme ça ngata ko na ko na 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 mo to ali sangate na su to na famite papa na azu moto comme ça na to na magasin to ko na pe wa na magasin a ta ta tang to ko na magasin alobi mambo se mama to mo ka ka chi ko ta ko mi ni na ni na pe na ebi ko mi ne za api azu ngali su to machina yo ama ko to machina eti toko mine wa achikinga na poch pona ye bisonga na tokena iku na basen ngumbu ndenga pe na asinga sina na teme wa poto asoda mo ko ba far dc bazai ko na na mutuka ya major na bango etele makwa na teme na poch na lela ti na lina longo bo soda mo ko ba far dc abingi nga yaka kozo le na landele le ti ba mo ko na abingi soda mo ko bo yaka abingi soda na la police ai mama kwa na lebi mwana wa bunge aza guaza bu ya kato kina na kuna to kina ipa mama melani mama melani bi mi simi fa pesengai ba wa bi singa ba ba lak singa kuna kende kuna soma bi ka kulia ta ko na sen bi ka kulia na zo na fandi tina ngapi na tikala ka bu ndi maso sa tina ngo felina felina na ba ba nso ba kufa pona nzala ndi ngapi na mu poni le na la nzala jijubu te ifonga na kimo plasa ndinga pe na kimo na zonga plasa major azalaki ndinga pe na zungi ndinga sinesko bato onje wana batinda nga kuna na filina wapi suki
c'est à nini kuna natal ah au place nini ou kaka ndenga moko ndenga pewa bongo na longa pewa na maja moko bunda kumisanga kau lisus na komi on a posé un coup de classe, mais on a fait un peu bien. Où est-ce que tu as classé? Troisième. Troisième, oui. Et le colo, tu as classé? Le colo. Troisième primaire. Ok. Troisième primaire. Merci beaucoup. Bonjour à tous. Bonjour. Comment on a? Comment on a l'ongonzoka son gomard de chez? Vous avez âgé? 12 ans. Ma problème, oh, na komi na baba. Mama wabosi ngai. Na atangi sangai, akina misale ni elendi, ayaka samedi. Na yaka samedi bon, ejum suwa ke musala, nzela, na kati apansi batutie akufi. Tang akufi, fama mama na ngai, wadedomaje bango, tang wadedomaje fama mama na ngai, basomi lipangu, batongi ndaku, basomi na mayo, batongi pera ndaku kuna. Je suis un mois, deux mois. Je suis un peu de temps. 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 Ma fondation a bango ezati. A pesa ngi mbala nga, abengana nga isiko kineza la suite. Isiko dona fana liboso na mokali, na ke kuna baweke nga ma baike na ngene gizma bo yante valongo, na kuma fana kuna na sali 3 ans. Na 3 ans na sali kuna egiza ngope balongo sikana balue bakio kufutela. Isiko ngo sécurité zati, polele mwana la kuna ezati. Ngwa ipsinga zonga kaka papa non soyi walimo soyi walimo te to ebite ah ma fana suna biso esika wala lande ekozama ma pas ma fana suna bango ezati ka eju wana wa esanga na fana suna bango te ofisinga pe transport ofisinga transport na ekinde po kutu na funa bango po na ipa o bango mo fana na ekina funa bango me ba don na ina ngalima ah na kuta na yaka na 18 ya toki 19 ya kutena na polisia mwa wana, bayandi nga pe, na kumofani na kuna. Kumofani na kuna kulia, wakini wa 17 ya tu 18 ya pa bajia, papesi bine loso, ule. Na wa tonga, wa kabele bino ule, sopi wa kabele ote, ufani. Sete un jour dimanche, tukutena kina, tukutena fera mwa buwe kaka, ayaki kuna wa kina dosi na bangona la polisi, atuni nga mituna nga pe na ebisi na expliquer makamu tu après singai toko sunga bino pe toko ya kozwa bino nga pe nafanda na nga kaka na zela ka bango na nafanda kuna sada 3 semaines ndamba 3 semaines ndamba na lelo eza mercredi vendredi lo vendredi bon papa Alain aye azungai akoti singa akata ndaku loko ape mwana nyoso afana kana ndaku ngo na pesi merci na pesi merci a continue ko sunga biso posa na ngana tanga na za ape un jour mut na vi na yeba na pena kati na batu na za na kati na batu na mwana na kati na bana kimeza na bomwe na ngai je ne point vie juste abandonné ni sa postérité mondiale sans pain sans pain sans pain. Je ne point vie juste abandonné ni sa postérité mondiale sans pain, sans pain, sans pain. Wait.
simba bomo inanga. L'homme s'effondre par la peine, se mesure quand il affronte les obstacles. L'homme s'effondre par la peine, se mesure quand il affronte les obstacles. Si t'as mon inhibant quand elle est ma Olunganga, l'éternel est mon berger. Sonite aya mbatela yo motema bakutisa matena mabwa kwa mongona kasi na nyango aya na milelo na ye azonga na milelo na ye ezalate mosiko inanga. Shalom, shalom, peuple de Dieu, Balandinho sur la nouvelle tendance télévision, Boza partout dans le monde. Na pêche binombote au nom du Seigneur Jésus-Christ, et à prophète Félix Grâce, les jeunes lions, et à cité missionnaire Arche de l'Éternel. Bien aimé, nous sommes là pour parler de quelque chose de bien. Oyonde Kouchouko Sala, papa Alain Ndele. À sali loko moko se pelisi biso soki koko se pelisa biso koko se pelisa pe zambi loko sali ezaki na kati ya fondation na ye asali li biso orphelina Christ rédempteur. Bien aimé, la Bible dit en psaume, quand un orphelin crie, l'Éternel, le trône de l'Éternel bouge. Zamba zo pe kisa Moïse zo ebisa Moïse que ndenge boza wana moto le lisa mona etikate. Voilà pourquoi na ba initiative na ye papa Alain Ndele a fongolé libiso orphelina Christ rédempteur. C'est pourquoi j'invite tous les enfants de Dieu boza partout dans le monde boza chrétien oziebi bolingo oyebi litere ya bolingo, je vous invite à soutenir cette œuvre. Et j'invite bana na nga nyonso baoba landaka prophète Félix Grâce baoba ndimaka prophète Félix Grâce lokola papa spirituel. Baoba linga ko soutenir prophète Félix Grâce. Soutenons ensemble cette œuvre. Bola munyo so efutaka. Tala, tome salaka ko pesa mutu ba fleur pendant qu'il est encore vivant. Que le Seigneur vous bénisse. Zamba yebisingai.
na fête ya Cana, Jésus a bongola ki mai vino. Kasi sali wana bato ba mona kite. Yamba souflinga bikenda na veni Luka na direction Birmanie derrière maison communale ya Ngiringiri. Ndio komona sali wana. Yango na ye. Po ye nzambe akosa kate. Ponga na ebisa nzambe wana so akosi ngana ye tolo banate. Du nouveau à Kinshasa, Ngiringiri Latila Mayasika, la salle polyvalente Sam Selchek met à votre disposition une salle de qualité, conditions VIP, sécurité assurée, tout au bon point, très très disponible à un prix abordable. Mariage, conférence, réunion, anniversaire. Pour toutes vos cérémonies, Sam Selchek, très très disponible. Bien-aimés de toute la ville de Kinshasa, RDC, Tobengi Sibino, Yasika, du nouveau, nulle part ailleurs, du nouveau à Kinshasa. Pour tout contact. merci Seigneur, merci. Talabo Kesinizali, entre Fetio Kendaka, y'a voisin na yoto voisin na yo. Ce qui est que c'est un solo, c'est que c'est un solo. Il y a un solo. Il y a un solo. Merci. Oh.